tozali liboso ya nzete ya kokoti oyo babengi na français kokoti yango ezali nzete oyo ezali kopesa biso bilei pe ezali kosalisa biso pona bakisi ya kosalisa nzoto pe pona kobatela bokolongono ya nzoto. Ça veut dire que les nutriments pour garder notre état de santé. Alors, nzete oyo ezali na ba vertu nango mingi. Na nzete oyo tokozwa bilei na kati yango azali na mokokoli nango pe na kati ya mokokoli azali na pusu na yango kuna nde tokolia pe mai na yango ezali na jus de noix de coco oyo biso pe tokoki komela pe kosala nango misala ebele. Bon, nzete oyo pe lisusu ndenge bomoni yango na ba mandalala na yango bakoki kosala kombo to bale pe na tango ya kala etango tozalaka kolela bibembe na ndenge ya bakoko na biso bazali kokata yango to bakokata nzete na mbila po bazwa mandalala batia epai nini batie nzoto ya mowei. Sima nango pe ezalaki tango oyo libala eza kosalama baza kotia mandalala mpona kolakisa ke bato baza na kati ya esengo. Soki pe mokonzi akomi mokonzi epai bakosalisa ngende na ye to trone na ye bazalaki kozwa makasa to ya kokoti to makasa ya nzete ya bazwa mandalala oyo ya nzete ya kokoti to mandalala ya nzete ya mbila bazalaki kosala yango nzete oyo. Bongo lelo tozali kotalisa bino oyo ezali likonzi na nzete le tronc du cocotier ye azali nzete te po ye azali na kati na ye ndenge mindele babengi éponge. C'est un arbuste espongeux olo kuna tomoni ezali na bambuma na yango me kati ya mbuma na yango nde tozali na mokokoli o babengi la noix de coco bamindele babengi yango noix de coco biso tobengi yango mokokoli na nzete na kokoti. Bongo na mokokoli ya nzete ya kokoti nde bango bakosala nango biloko ebele kasi na kati pe ya nzete oyo na mbuma na yango wana na ntango ya bakoko na biso bazali kobimisa yango mpona kosala linuka mpona linuka totala kosokola nzoto ya moto to kosokola na yango basani engo oyebake nzete oyo ndenge bomoni boye ezali na misala malamu ebele. C'est un arbre à multiples vertus nde toyaki lelo totamboli na kisasa tomoni te na ntango ya kala na kati ya kisasa nzete ya mbila nzete ya kokoti ezalaka ebele kasi lokola mokili ekomi te bato bazosepela lisusu na biloko oyo babengi les forces de l'environnement baza na yango te toza na kati ya quartier de bonhomme totamboli epai mingi tokuti kaka nzete ya mbila nzete ya kokoti moko kuna nzete ya kokoti mosusu awa nzete ya kokoti mosusu ezali na 4e rue engoloba kotala te na plus de 1000 parcelles 3 kokotier ekoki te parce que yango eza na misala penza ebele yango wana tokokende mpe komona ndenge nini bato oyo bazali kosalisa mino elingi koloba le médicament na lingala babengaka médicament mono bao bazali kosala na mono oyo ezali kosalisa kolongono ya nzoto. Cela veut dire que ce sont les plantes qui ont la vertu de garder la santé de notre corps. Yango wana nde bomoni nzete oyo mbala mingi okotambola soki okutani yango na nzela ezala bakoteka yango na mokokoli na yango somba yango mela mai eza na kati pe kamata mwa poso eza na kati kuna po poso wana pe basalaka nango lokola mateka mpona mapa. Les cocotiers se consomment sur tous les plans et on confectionne aussi les meilleurs plats avec les cocotiers. Wana na bamboko oyo ya baninga kuna yango wana nde oyo ezali introduction et un aperçu sur les vertus du cocotier.
il y a deux sortes de coco oyo et yaka awa. Vous allez coco monsieur Witaka Bangala, vous allez coco monsieur Witaka Bakongo. Plus la préférence ma coco et Witaka Bakongo pour et bien ça va ma futa et belé. Yaone na yoko songa. Ce que la salon et bien c'est la ma futa et belé et songaka na ba client na pour na pesaka et rafinaka ba po ya batu et rejenisaka. Et le monde a tâche, et le monde a bandouta, et le monde a plus que bidou comme ma baisse, surtout si tu as un bon amour tropical, moi ma casse. Donc tout le monde a mis ma moi, ma stress, ma ni, ma ni, ma ni, ma avant, au moins mon toit à 30 ans, à remonter comme tu as 50 ans, mon toit à 40 ans, à remonter comme tu as 70 ans. Donc il y a un bel sacapo et un moutou, et régénérer sacapo et un moutou, et ça la ramalam. Bandeko Balandia Prince Ngango Télévision bisika nyonso bozwa mimbote na bino lelo na émission na biso bukoko toyambi mama na biso oyo kolakisa biso ndeni basalaka mafuta ya noix de coco na kopesa kombo na ete ye moko apesa kombo na ye apesa biso na bisika nini tokoki kozwa ye. Comme on a Madou Moulanga, na vanda kala matete, na quartier Moutoto 49-2. Ce que tous ceux qui na ouindi, tu komi, na moment oyo, il faut tenter na biso Madou Alex biso, ndenge asala ka wil na ye ya koko. Na mesa bumoni, tous ceux qui na ouindi, asombi, yo mto ko hipsa biso, biloko ni asombi. Na biloko nini akosala nasombi wili nasombi bakoko nanga o deja nasina na longoli poso nango na minute oyo ezali kambo ya na lakisa ndenge nini tokoki kosala yango na kozwa koko nanga oyo nasina ngoli na kati na kati yango na zui rap nanga oyo baza na rap te akoki kokata yango mpe mike mike atye soki aza na nini na ye aza na mixer na ye akokata yango mpe mike mike atye na mixer na ye oyo aza na mixer te aza na eloko te akoki kozwa liboka na ye ya propre ya bien azwi akatikati yango atuti yango oyo mpe amoniki aza na rap akoki kosala mosala oyo naosala arape nanu boye mpo ya kozala na mixer na ye na kati ya mixer tozala na mosala makasi te donc koko na biso okorape yango orape donc, Nasir, bazomona ndenge nazo sala. Okurape yango nyonso ndenge eza boye. Koko oyo nazo sala eza mpona kobimisa mafuta. Bamisu ba misaka lait de coco, bamisu ba misaka huile de coco. Donc na osala mafuta. Mafuta wana eza pona loposo. Surtout ba loposo oya biso esi ebeba. To pakola ba produit. To beba. To komi koluka coco ezo régénir peau. Huile de coco ezo régénir peau. Ezo longola ba bouton, ezo longola ba nduta.
Si vous parlez de coco, vous avez besoin de bombe dans la forme de teinte. Vous avez poudre dans la forme de teinte, vous avez propre. Place nous sur le tambo là, bat par autour na yo, secret na yo, eza nini. Coco ezo embellir po ya mutu. C'est tout na bamboka auto zali, ba moyi. Kote kana moyi. Il faut to tika ba mafuta ya hydroquinone. To sale la. Biloko moko eza normal. Koko tana mafuta moko simple ataya ba bébé koyinda ya mutu eza na ngoma bété mais vaut mieux mutu alokota lo poso na ya bomwana oyo abungisaki eko sala e bien ato bazana ba nduta ngona mutu susu alati tindinga alati single boy otale deux fois té azana ba nduta mine na kosela la pe oui de koko wana. Ngai pe nazalaki na nduta. Nazalaki na nduta ya minene pe. Me banana komi kosalela wi de coco. Nazu solution. Na boyi na ngai mindondo. Po na ngai y répondre. Mutu nyonso oya pakola wi de coco aza desite. Po coco esalaka bolamu na loposo mutu. Ozomona mutu azo régénir. Bari des olongwa ki mobange ezo kende donc ozana age moko bo me mutazo ka moyo ke ah oyo lokola bébé moko boyi ola nini alongwe na mindondo ya baitokinon alongwe na mindondo ya ba mafuta ya nyoso pamba a préférer utiliser mafuta ba bébé na huile de coco pour embellir po na ye fi akoma na nzota bambiaka li bola bichachi. Il y a une décision pour faire la mise huile de coco. La décision c'est la mise huile de coco. Pour nous, nous avons des clients et des bébés. Huile de coco. Nous avons commandé huile de coco. Donc, nous avons des clients qui témoigné. Nous avons des gens qui ont maman. Et là, il y a ce que je veux dire, c'est que je veux dire que le processus est huile de coco. Pour huile de coco, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des tâches qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Huile de coco, il y a des gens qui ont des résultats sans que les gens ne soient pas. Maman, je suis en train de se. Après qu'on rappe boye, vous êtes toujours côté na étape musus. Et c'est quoi étape ni? To étape de son côté c'est quoi ya qu'on a besoin ça. On rappe boye, vous en allez beaucoup nous amuser, soit vous en a mixeur. Bah on besoin un mixeur nanda quoi tiens la prise. Ajout coco, attire on a kati, attire moi mai et mixer et à saler un mixeur nae. Abimisi koko wana na mwanda mwa mayi wana. Afini, alongoli basalite, etikali miliki. Miliki wana, avandisi ya mwa minute. Na kufandisi ya mwa minute, eko kabola. Mayi oye ya chaki, eko tika na se, mafuta eko zala likolo. Ovandisi ya mwa minute, ozu ya mwa, ukotisi ya mwa na frigo. Pour na koya ko sal la mafuta na yo lobby na mo po ezate ke mukolo mo ndengo sal ya mo lobby le loka kande ko sal e simba te po il faut ezo attend so so kiniti par exemple sal on attend ko ko bimisa mafuta ngona po ko te il faut la la kaka na congélateur po obimisa mafuta na wana oui il faut la la pour ko bimisa mafuta lobby na mo si ko neti bateau mususu. Azana frigo te, azana pena congélateur te. Ako sala ndenge nini po abimisa mafuta wana. Bon, wana po na ngana holo baki, eko zala mwa pasi. Po azwa produit oyo e asengeli nango. Po wana vomi a kontakte ba o bazana frigo. Ba o bazana congélateur po basungae. Po eloko nani. Oui, de coco, on n'a jamais moutakozo yango, atika yango. Pour ce qu'on est au salin, on est le côté et caboli.
okomema soko lobi ke omema mafuta okomema na mai donc na question wana nazana réponse na kujiko pesa te vomi kaka moto asala effort asala frigo ou bien asala tala glacière aso bata mwa glace naye atie na kati ya glacière naye avant d'ici lobi na tongo asaleli mafuta naye maman ti otie na congélateur elali na tongo sivo résultat nini ekoki lakisa biso tomona étape ya mafuta ngo ekomi résultat yango yo na uti ko lakisa bandeko ndenge nini ya kosala mafuta ezala na ndako donc na se mai likolo mafuta mafuta ezobi maboyi donc à partir ya mafuta oyo ndoko longola ce qu'on mafuta eza likolo otiki mayo eza na se ce qu'on mayo wana yango eza na musala te mayo eza na musala moko te ata moke po eloko ezalaki ya motu ezali tozwa nde mafuta oyo eza na kati ya koko na biso ce qu'on mafuta nga na moni mafuta ebimi moke mayo eza mayo ebele. Non, moi, exacte, osons que ça soit dans le congélateur pour boire ta soupe ma faute ou bien vous aurez ma faute à l'ibosson ici. Ce que vous avez ma faute, ce qui est déjà est kangami et obémissé ma faute à Ouzali Koulou. Oh, nous c'est très les anneaux pamba et ça sous ma faute à thé. On est très caca maï nandam yaba déchets à coco et ça n'a importance morotaï au salé laïro. Moi, maï ou à nos copains, on fait un autre thé et ça n'a impact morotaï. Po mafuta yango nde tozali kolinga tozwa nde vraie vitamine na biso yango nde ezo nourrir po yango nde mutu ezo régénir yango nde ezo longola banduta ezo longola ba bouton ezo longola biloko ebele na nzoto ba tache so otalinga mopela na ba tache mike mike yango nde mutu ezo pesa nga solution sikoyo. Oyo mafuta e yanduki boye po eza na moyi mais ezaki ya kokangama ezaki deja ya kokangama suko après awa to sala nini après awa oyo aza na réchaud na ye akopelisa réchaud na ye akozwa wili na ye mafuta wana atie na moto akobalusa yango ekozwa nango minute ebele te akomona nyonso mwa mai mosu ekotaki na kati esili et tikali kaka mafuta na mafuta alongoli mafuta na ye wana a garde yango po mafuta wana yango nde vitamine oyo ya loposo ekolongola nyonso ya mabe ekoregenir ekolongola ba bouton banduta donc ekopesa mwasi beauté ya bomwasi mafuta ngo eza kaka opakola na nzoto kuvi ko lambela ngo okoko tchango na iloko mususu swati nini to mona ngani tina lipa okoko tchango pe na lipa te oh tango yo sali mafuta ya loposo ezaka ya loposo okoki ko pona ngai na yebia ngo ka pona po mama mafuta oyo ngai pe na ndako nga na kuvi ko sala yango ou bien aux années locaux mususu bakisaka oh l'exhibition a été un secret non moko ya ya makusa au bombe le biso ngo que soko pesi biso nyoso tam susu bakile na wana bakoye ba koye susu te mama nyoso tam wazo sala msala na ya za kala secret mama azara ka secreté donc oyo ngala la kisi eza pona ba oyo ba moli ba lingi ba meka ba koti ko meka pe ce qui a eu résultat malambo ako félicité ce qui a moniqué il faut a contacter biso tozali po to kota la type de po ya mutu to koyeba ke will oyo il faut to sala ndenge nini a utiliser huile de coco ba tia carotte huile de coco ya citron oui des coco il y a orange donc mutu na mutu tozala type de peau
po yango ne mutu ko ambelir po ya mutu ekozongisa esengo na zoto ya mutu donc o sele le biso kaka mafuta oyo so so ngana ni na sala wana ndaku il faut na yeba po na ngamoko so na yebite il faut siko wana na lukayo po yo o la kisanga ki na oyo will oyo bakisa boye na bakisa boye ne kaka secret za Mtu nyoso sura ke pa munganga alukaga munganga wana oyo ye abimisi munganga oza gynécologue ba yebi ke gynécologue eza ya ba mama eza ya ba tata eza lokwa biso pe batu ya ba ya loposo okoluka ngai oileki bakolakisa yo bisika to tie ba mafuta oyo to installer yango okokota batali type de peau na yo balaki sio mafuta ndeko balandi ya Prince Ngangu Television tokomi na suka ya emission na biso ya mukolo ya lelo bouteki kolanda ndenge noix de coco ekoki kosala biso bolamu mingi depuis ebandeli bomoni ne balakisi biso nini okoki kozwa mafuta mafuta wana ezali pona kolambela te pona lipa te mama lobi mafuta ezakaka pona nzoto pona kopakola na nzoto pona kolongola batache surtout bato oyo bapakola ba produit oyo ezana hydroquinone elongi ebeba elongi kuma migugu mafuta oyo eza bien pona bino na peti merci mingi na bato nyonso oyo balandi biso surtout na patron na biso presque ngaka bisika ozali bonjour. Bonjour mon boss, na cameraman na balani na biso nyonso bisika bozali na bana nyonso ya salongo bana lemba bana matete bana bipai na bipai na pesi bambote na ngai bele bele na Dimitri le bijoutier na moninga na ya motema ndan na bosani te ba Julia Kembo, Julia Mwenga, David. Na bébé la ngai Jojo Mwadi. Maman asala kana zala na ya munene ne bomona nga boye. Asala pe maman futa wana maman la exhibition na pakola pe. Maman Irene. Merci beaucoup. Merci. Merci na batu nyonso ba otsola la nabiso. On attendu kombo te atamba la sima. Ako pesa na kotanga ba kombo na mino boza tellement ebelé. Na lingi bino mingi. Bala sima, merci beaucoup.